Un monsieur qui fait le tour du monde. Moutouazo sa la tour du monde. Azola qui s'abuso ba montre chaque jour. Oh, on a sa la tourne, on a sa boue bandal, c'est comme, on a deux chambres. Ndakou ya deux chambres. Un monsieur, azana banas, plus de cinq. Cinq. Mais on a deux chambres. Et puis, on a deux chambres. Et puis, on a deux chambres. Vous incitez les gens pour rien. Pendant que votre figure, votre modèle, lui-même, il n'est même pas modèle. Mentalement stable, il n'est même pas stable. Incapable, vous allez financièrement stable. Quand on a une montre. Mutuaza incapable ya ko gérer bana na ye ya ko tangisa bana yende bozako donc ispona bino ye aleki kofi kofi a pesibiso didiston a pesibiso minu bango tu baza ba intellectuel bango tu batanga kofi a tout fait pour tangisa bana wana bat mutu nyoso azalaka na temps ya kokola. Avec 25 ans déjà, ce que c'est ici, université, au comme libre. Didiston, elle est libre. Minou, Aza libre. Si tu ne réussis pas avec, après 25 ans, c'est ton problème. Kofi a tout fait pour nous indiquer. Bana. Ce qui l'élo, Niki Menga Batubaza, ou Kumisaye. Ce qui l'élo, chaque Moutaza Koloba, la femme ici, elle est sage, elle est forte. C'est parce que. Elle n'a pas écouté ma finga ya batu. Elle n'a pas écouté ma déséquilibre. Mais elle s'est occupée avec ses enfants. Les logs, moi, je suis allé à Bosso. Docteur. Elle est avocate. Même si elle a fallu, elle est fière. Na makambu ya mutu oh donc mwana ya batu mwana déjà six classe fallo koyoka ta sonité mwana mutu Kofi Olomide a édiqué mwana na ye a édiqué assi donc a se prendre à charge coréam ya ko défendre mwana na ye na public a tangisi ye a commissier star mais yo bana baza ko telengana. Maman des fois fout à fois loyer à bana, maman des fois a fout la bango classe transport pour pas qu'une classe mozo kata sonité ko se coller na moi na ya batu. Et puis bawaru comme bana baza mayel était bawaru comme ce sont des personnes sans intelligence, sans manière. Ba comme ko zoa dit distant on dirait yende so yende donc c'est la plus la femme la plus modèle. Pendant que Kélia n'a qu'une seule, trop intelligente, respectueuse, batikala jamais, encore jamais, au finga papa na bango, batikala jamais qu'au sa la guerre contre nani nana ketchup. Ce sont des enfants qui se respectent, qui savent leurs limites, bazako kende na limite na bango kaka ya classe, classe ya papa na mama itali bango. 60 frames per second. Boko na côté musu boko mona keina aza toujours là pour na kosangisa na bana ya niki ya na na ketchup na bango aza ko cheka ba photo na bango ensemble aza ko benga bango ba sœur na ba frère metala ba wa ekosian bozana pour na kofinga bota la sika lelo bota la nzoto ya fali physique na ye eza ya kosila. Même bawaro misusu bazako s'inquiéter na santé a fali. Il fallait za kolata ni S, mon nini S donc babenga la monini. Size na ye e komi S ya mukepe ezoko kayete. Fallait za muti fo aza la muti ya large. Muti ya large, mais M moyenne ko ezoko kayete, il faut petite. Nzote zo si la ye. Bozo kanisa ke azako sepela na makambo zako leko uzalantour na ye. Un monsieur qui ne voit pas ses enfants, un monsieur qui n'est pas capable ya ko benga kutu mwana,
Et monsieur Oaza, azoye bate soye bana baza ko kola ndenge nini. Bozo kan sa ke fali aza bien. Malgré ba musique na ye. Fali c'était monsieur Oaza ko ki ko kwe à tout moment. Et puis bo regrette. Encore akenda ko bala pe mwasi oyo. Alinga kane ba Snapchat. Mwasi oyo aye koye kola internet na kimukolo. Kaka ye, snap, aza ko bosa na ke, aza mwana, aza mama mukolo, azo bosa na ke, aza na devora, nefiski ya ko sangisa bana, yena alia bakoma nivu moko. Mama alia pe, olia ya ko zwa responsabilite, conscience ke aza mukolo, aza mwana te, azo kende kukoma koko. Akomi sika mtu ako sakana na nini. Pona alia nga naza kukoprane za depresyon. Eloko za kuboma mama alia za depresyon. Na kumona ete mtu waboye. Aza kubimana mtu wakana kiteke bako zala. Depresyon, susi, jalouse za kuboma ye. Sika kotoyo, nanake chak olie azala na depresyon. Aza kose defule na ba Snapchat. Mwasi mobimba, aza kufana na star. Me, place ya kufanda, ndako ya kufanda la zoko kati, ndako ya de chambre, pi ba chambre nguya, ndenge nini ba chambre mike mike. Yango na yibisa kabino, kombe de video na zoko sala, purkwa nana ketchup ayoka ka Sony, ya kukanga foto ya mobimba na ndako. Ifuwa sala kaka ba kwentari, ba foto ya kwen, ba foto ya kwen, ndako etika la jame kumona na, paske ndako ya malonga ezati. Bao baza ko vivre na influence kaka ya ba réseaux sociaux, ba influence ya ba téléphone, ya ba film, nde ba lokola banana ketchup, na mutu lokola ba banana ba bisusu wana. Baba niko yeko la vie na kimukolo. Awa likambo muke, soki bo mnani, mutu asali likambo. Bokomi ko zongisa nikimenga na makambo. Mutu asali likambo, bozo ko nikimenga na makambo. Oye, bozo mwana teke azako merite plus. Infame, malgré ko finga, azako prouve monde entier ke ele vraiment une mère. Pas seulement une maman, mais une mère. Une mère, maman pe na ya solo. Malgré ko finga azako protéger bo ben. Combien de fois na tinaye pou paloba ke bazako beba bengana bana na ndako bana bazana adresse te pendant que fallait azako baluka na ba montre train azola ke ba montre na ba réseaux sociaux nazale komi tuna pourquoi fallait azana ba makambo bo nzoka nde ba biloko ba téléphone ba montre eza la kaya ya publicité za la kaya yeke ba biloko a publicité soke za la ki ya ye na ba moto za ko bazana ngo nde asomba ndako asombela batu bana ndako. Batwe tola batmis o azabanga ka bataxi bolunga kuna bongo badaju babanga ka taxi te osoko fani si bana na poto ndima mwana za kokola sika na conditioning bana ya fali bazokola na conditioning baza la 5 na ndako ya deux chambres baza combien na chambre moko combien de bana bazola baza na chambre moko na bana ya fali na chambre moko baza combien. Sika boba na ko. Bino batu boza ko finga. Boza ko loba. Boza ko loba. Fali. Boza ko kende ko finga batu. Bozo finga ba mama ya batu. Juste pona ko fer plaisir ya fali. Boza ko finga ba ndeko ya batu. Juste pona ko sala plaisir na fali. Sika bota la kape. Batu boza ko finga. Bota la kape. Bo fingi pa frere moko. Frere na biso nani. Oya pembe nani. Era Ramses bofingi bofinga kie bofingi la kie mwana bofingi ye bolakisi bandaku na ye pandaki aza kosala ba analyse simple ya musique boza kofingi na ye makamunyoso donc ye aza na droit ata moko te ya kosala ya kosala kwedi ya kopesa kwedi vie ya komi na droit te ya kolobela makambo ya musique pona bino soki mutu ake contre loi na bino il faut bofinga ye. Ça c'est n'importe quoi. Ça c'est n'importe quoi. Et puis, dans le cas où tu coloba, ndako na ye eleki a fali na munene. Ndako na ye eleki a fali na munene, na valeur. Si kamutu boza okumisa ki aza fali. Boye bisanga, avec 5 bana oyo azana bango na kecha, balala ka wapi, na de chambre wana. 5 afa bakola la place nini. Bana wana baza kukola sika na kapasite ni namboka poto bana ya fali. Bazo lala na chambre moko tangu su 4 person. Bazo kola biente.
Donc, basi, nami bali, boza ou la chambre, moko na poto, bana ya fali, boza ou la chambre, moko na poto. Bozo kata sonite, boza koya ko loba, kofinga kabatu, pona fali. Il faut que banda kofinga nano fali, a changer comportement, a son bénéfice kenda ya trois chambres. Eza la chambre ya mibali, chambre ya basi, na chambre na ye. Naibisa kabino chaque jour ke fali, afanda kananda kute, azala kamutaba hotel. Eza pona biloko ya boe. Ye moko chez lui, il est incapable à vivre. Bana baleki ebele, ndako leki muke, akofanda wapi. Bosi bomona fali invite mutu nandako. Dajou azo invite nandako. Maître Gims batu nyos bazako invite na bandako na bango. Ye se invite mutu nandako. Eza katuji tokutana na hotel. Tokutana na hotel. Bokutani na baterasi. Bokutani kaka libanda. Ye za laka nandako. Un homme qui souffre koleka fali azate. Pona nga, na miziki ya lelo, mutakoti si ba fitilite na miziki za fali. Aza kola kisa monde ke ya za binye, nzo kanda zo sufrir. Donki makambwa ki wenge wana e kanga peye. Kwenge ne ba yake na makambu, toke makambu bango ba za binye, nzo kande ba za ko sufrir. Fali pe akota na makambu wana. En mesi ya ba milyon, so ki aza vrema milyonere, boye bisanga chambre, de chambre, azana 5 bana akolala wapi bana bakolala wapi avec bana ya deux sexes différents azana bana basi bana mibali bakolala wapi donc nanake chap chambre moko azolala na bana basi chambre mususu wana mibali bazolala kuna sika ye mama chambre ngweza ya munene ya ndenge nini wana pe toilette moko 5 batu toilette moko nanake chap tika makelele tika aventure. Oko kosa kana yo bisote, batu baebi deja cheyo bazali, ofanda kana ndako ya de chambre. Toilette moko. Mwasi ya patron, ngana ko se nga toujours ngana ko changer ka jamais kana nga. Je commencé à soutenir Nicky Menga dès le début, je vais continuer à la soutenir jusqu'à mon dernier souffle. Parce que elle est dans les bons, c'est une femme qui a éduqué les enfants, elle-même elle est bien éduquée. Je suis fier de parler d'elle. C'est point et barre. Les amis, nous avons dit, je le dis et je le répète, je supporte ma sœur Nicky Menga. Bye.